Bureau politique et ensemble, bakutana kilelo, mokolo aledi, Sanja Azomi, na mokonzi oyo azalia wa Pierre Lumbi pona kotala sango ya ekolo, na oyo toyoka kiete Moïse Katumbi alingasa la rébellion à partir ya Kindu. Pardon, ya Ituri. Yonso wana bureau politique ya moni kezali makambo ya lokuta. Ya kokosela ye makambo. Boyebi ke babandaki d'abord na likambo ya ba mercenaires. Ekomi likambo ya ndako. Ekomi likambo ya komi italien. Lelo balukeli ye mosusu po te ba décourager ye akoma candidate. Po na biso bato ya ensemble. Tolobi tokojonga simate na candidat na biso, tokokenda na ete na ba élection le 23 décembre parce que tomoni ke yonso ezali kosalema wana Monsieur Kabila na bato na ye balingise kotia mikakatano po ya lokola candidate pe tobengi peuple congolais afungola miso pour que l'élection salema le 23 décembre mpe de crispation politique ekokisama bayo bazana boloko babima po tosa ba élection na kimia. Et puis Moïse Katumbi alobi likambo yango ekosuka boyete asololi da ba avocat na ye bako poursuivre bateau bazali kokosela ye makambo surtout ya rébellion ya azali moto ya kimia alingi bitumba na boka te mais mayele gouvernement azali kosala pona kobebisa lokumu na ye alingi yango te bavoka na ye bakolandela bato wana ba policier na bato bazali kokosela ye makambo pour que justice esalema na boka. Le bureau politique des Ensemble pour le changement s'est réuni ce jeudi 10 mai 2018 sous la conduite du vice-président M. Pierre Lumbi afin d'examiner la question politique d'actualité à la suite de la communication de la police nationale congolaise relative à la préparation d'une rébellion imputée au président Moïse Katumbi Chapwe, candidat de Ensemble pour le changement à l'élection présidentielle. À l'issue de cet examen, le bureau politique des Ensemble pour le changement fait la déclaration dont la teneur suit. Mesdames et messieurs les journalistes, 1. Ensemble pour le changement dénonce cette énième cabale politico-judiciaire montée grossièrement par le régime de M. Joseph Kabila contre son leader et candidat à la prochaine élection présidentielle, M. Katumbi Chapwe, toujours dans le seul but de lui nuire et de l'empêcher de jouir de la plénitude de ses droits politiques garantis par la Constitution de la République. 2. Cette nouvelle accusation grave et ridicule, portée avec une légèreté déconcertante contre Moïse Katumbi Chapwe, après celle aussi farfelue de recrutement de mercenaires, d'escroquerie immobilière et il y a quelques semaines de détention d'une nationalité étrangère, prouve une fois de plus le désarroi et l'acharnement du chef de l'État sortant ainsi que de ses partisans contre le leader de Ensemble pour le changement, candidat tant redouté par eux et qui passe l'un des plus grands obstacles à leur projet criminel de changer la Constitution de la République démocratique du Congo et d'organiser des élections frauduleuses pour se maintenir au pouvoir. Elle constitue en même temps les signes évidents que le président sortant et son gouvernement n'attendent point décrisper la situation politique en vue de la tenue le 23 décembre prochain des élections transparentes, inclusives, crédibles et apaisées, ni renoncer à l'instrumentalisation des institutions de la République pour régler les comptes aux opposants dans la pure tradition de régimes dictatoriaux et dévoyer le processus électoral en mettant ainsi un terme à la démocratie dans notre pays. Ensemble pour le changement
stigmatise le fait qu'au lieu de demeurer le garant de l'ordre public démocratique, de la sécurité des personnes et des biens, l'auxiliaire impartial de la justice en RDC, la police nationale se mêle de plus en plus du jeu politique. Ensemble pour les changements rappelle aux policiers et aux autres agents de l'État les devoirs qui leur incombent de ne pas obéir à un ordre manifestement illégal, étant entendu qu'en vertu de l'article 28 de la Constitution, tout individu, tout agent de l'État est délié du devoir d'obéissance lorsque l'ordre reçu constitue une atteinte au respect des droits de l'homme et des libertés publiques. Ensemble pour le changement attire en effet l'attention des détenteurs de l'autorité publique en général et en particulier celle de responsables de la justice et de la police sur le fait que les actes que chacun pose engagent non seulement la responsabilité de l'État, mais aussi la sienne propre. Il en répondra par conséquent tôt ou tard. En tout état de cause, le président Moïse Katumbi Chapwe informe l'opinion qu'il a déjà instruit ses avocats afin qu'ils suivent attentivement ces dossiers montés de toutes pièces. Le cas échéant, ceux-ci saisiront les juridictions compétentes pour diffamation et imputation dommageable. Ensemble pour le changement et Moïse Katumbi rassure le peuple congolais qui ne se laisseront jamais intimider ni découragés par le pouvoir. Ils poursuivront sans relâche ni faiblesse les combats pour le respect de la Constitution, l'état des droits, le changement en vue de l'édification d'un Congo nouveau et du bien-être des Congolais. Ces combats demeurent non violents et démocratiques, comme l'a si bien affirmé Moïse Katumbi lui-même en ces termes, n'en déplaise au régime qui cherche par tous les moyens à m'écarter de la présidentielle. Mon combat reste et restera pacifique. Fin de citation. Ensemble pour le changement exige que ceux qui gouvernent le pays s'attellent à soulager la misère de la population et à créer les conditions optimales de la tenue des élections. Le 23 décembre 2018, Ensemble pour le changement et son leader Moïse Katumbi Chapwe réaffirment qu'ils sont prêts pour les élections et n'accepteront aucun autre report des élections auxquelles la majorité présidentielle, sans bilan ni offre politique nouvelle, ni candidat à la présidence de la République, se vertue à conduire le pays. Ensemble pour le changement, enfin, réitère ses appels aux Congolais de ne point baisser la garde et de se mobiliser toujours davantage pour revendiquer par des actions pacifiques la décrispation politique, la tenue des élections transparentes, inclusives et crédibles le 23 décembre de cette année, ainsi que le plein exercice de leurs droits et libertés fondamentaux. Fait à Kinshasa le 10 mai 2018 pour l'ensemble, le porte-parole. Je vous remercie. Mike Mukeba Mbote. Mbote maman. Après l'ikambo nationalité, Moïse Katumbi va accuser les sous de fomenter rébellion moko na Ituri kuna. Maman et yanona ko pesa yo et outé pa nangate. O moni bato to benga ka petit peuple to sakana na bango ba maele ko le kabiso. Na ko landa lelo na mo aka radio ya motuka. Radio ya ndeko nangai Christian Lusako no top Congo. Moto moko aleki na yebi ata te ha moto ya petit peuple ayano likabila na bato na ye na ndenge kitoko yango yano wana nga na zina ko pesa ngo kabila na bato na ye alobi na bango boye na 2006
projet de société na bango ezalaka 5 chantiers suka nango libungu tulu na 2011 projet de chantier de société na bango révolution de la modernité suka na bango libungu tulu banda 2016 2018 projet de société bana bokondi toyebi yango te moto wana lobby na nyonso wana mibu wana eleki soko totuni Kabila na bato na ye wapi mai ate Katumbi ye wana bandi kosala rebellion wapi lotiliki ate Katumbi ye wana esengeli tokanga ye po ye akamati ateki ndako ya bato wapi social ate Katumbi ye wana akomi na double nationalité akokenda maponomité tata wana na suka ye kotuna Kabila yango projet de société na yo ekoma Katumbi na yo na bato na yo eloko nyonso mpe nsima na ye kobakisa yo yano ya mibale moto mosusu lisusu abi bino moko mpe ata yo moko Kabila bomoni te te bolekisi te ata bino moko ebandaka likambo nini ba mercenaire yango te mama ba mercenaire te lelo esila te ekomaki likambo ya nini ndako ya mondele moko moto ya mboka moko kombo nango Grèce elongwe na kombo ya moto ya mboka ya moto wana kombo na stupis ekomi likambo ya double nationalité elongwe likambo ya double nationalité mosusu kilikili eye ekoki te lelo baye kokwa moto moko akoba te Katumbi ye wana akokenda kopesa bato mandoki moto moko ayano abia bolekisi pe. Mais est-ce que ezali te ndeko Mike Mukeba ezali te po dernièrement porte-parole à Katumbi alobaki que en tout cas soki l'élection salamité ba employer ba gros moyens ba condamner bango te est-ce que ça te po na makambo balobaki wana msu bande de ko saela yango te mama oh bango balobi te Katumbi alobaki boye to alobaki boye po Katumbi alobaki mon memilobelo ba Katumbi ayaki kotatola likambo wana malamu mpona kolakisa nini yeko ba gros moyen gros moyen ngo ba imboko ba kotelema oyo ezali eloko bango moko basali mama bango moko pe na ningi koloba na yo mama tala mosala oyo babengi ya renseignement biso na tosali yango te po to ba panzisa yango to ba opposition mais bongo yali renseignement ya mboka mobimba bokoya ko bimisa likambo bolobi te bokangi mpulushi moko moto alobi yango boko tanga kombo ya mboka mopaya mpulushi kaka moko nde bozwi solo mama moto soko alinga sa bitumba pasi pona ba makamosu na lokota linga atika lokota li français mais il va recruter. Mais il va y avoir une base arrière. Mais bazaki na colonel Chibangu. Maman, na ya colonel sous Chibangu na bosanaki yo tenga na monoko zana nu na kena colonel Chibangu. Maman, moto wana babengi Delphin Kayimbi. Ah moto renseignement, moto abenga kaningala, moto molili. Pena nzela mibeko balobi tango likambo ezali na nzela ya instruction nana bimi epai ya bato bakosambisa na kati te babimisa yango libanda te sika oyo eza mpe likambo bakosambisa bazuzi te na instruction mpo bazuzi te bakosambisa yango na ndako ya molili na demiap boni Delphin Kayimbi yo okoya koloba yango na moi lokuta tokangi yo lokuta Delphin Kayimbi lokuta sika tosengi yo te oye koloba yango te mpona nini yo lobi yango bokamata John Chibangu bopesa ye na maboka bazuze ntango bazuzi bakosambisa ye na oyo balobi procès public nde ya koloba okinga mama ntango bakosambisa ye toyoka ye aloba yango na monoko mpe soko alobi yango na monoko tokoloba yango na lokota lifase ta parole contre ma parole yo lobi nga soko na yangani siko bakobana aza na solo esinga bwana na bibeko bakaboya na biloko babengi bilembo ba preuve lokuta mama kasi likambo na bi omoni pulushi ya solo basaka mosandeni pulushi lokwa ya mboka Amerika o ba pulushi ya solo tango bokangi moto apesi bino sango te moto wana koluka kokotisa mandoki bobombi ye bobandi kolanda malembe po benga ya kokanga siko Katumbi pe ya solo na mandoki lokuta soki bapesa bango sango ya solo benga ko bombana benga kolanda Katumbi na malembe oyoki po moto asala bitumba kosala boni akomanda liboso nini koluka bato ti ntango koluka bato okosangisa bato koto moko to koto mibale to koto misato mpona kosangisa bato koto moko mibale misato mine mama okobomba bango wapi
ekoyebana te po te baya kokota bitumba na Congo okosangisa bango wapi na mboka moko mopaya ya pembeni ya Congo soko baki pulushi ya solo benga babomba moto wana po sango wana inga pesa bango bakende malembe te bakanga Katumbi mobimba lokola sango za lokuta yango babimisi yango na makambo etali sécurité soko moto ya pesi bino sango boyebi te sango wana ko mabino te kama monene babimisaka yango te boko bandande ko mata lokola moto akolanda singa ya lokola monguna za kuna babiso singa oyo nde memie pa monguna yo siko be ya mongo makasi monguna na moni singa yale okosanyo bandi kolanda singa soki bazwaki sango ya solo benga ko bomba yango oki ngai bakomi kolanda malembe esika nini akosangisa bato akosomba mandoki wapi na mokili ya lelo mama osangisa bato kama koto mine 4000 kama koto mitano 5000 10 bato bayeba te. Siko bino boloba kaka o acharnement contre Moïse Katumbi. Kasi d'après bino acharnement contre sa personne, pourquoi? Eza acharnement contre Katumbi te bato batika bokonzi ya Kabila bakamata makoki ya bulamatali bapesa bango babalola yango biso. Eyaka Katumbi ne bakonyokwa te bakonyokwa na yo moko. Na ngai moko poni bobaka Katumbi. Bongo wapi mbusa nyamwisi poni bainga mbusa nyamwisi ya te. Makoki ya bulamatali o esengi te bosala mosala po baimboka baza na kimia po baimboka bazwa molia po baimboka bazwa lotiriki bazwa mai makoki wana babalola yango ekoma bibundeli na bango zuze ya bango mbongo ya bulamatali ya bango mampinga ya bango puluchi ya bango likambo wana bakonyokola yango biso nyonso kaka Katumbi te mesko Katumbi natuni yo motuna po nani poko tuna nga makambo ndeko nanyo te mbusa nyamwisi bongo mbusa nyamwisi acharnement te bongo bandeko bana boloko e bongo ebembe ya Rossi tuna siko ebembe ya Rossi seni bako lobaka Katumbi guys bongo ebembe ya Rossi te ebembe ya Rossi komi bombe atomique bobimisa ngo tokunda yango Moïse Katumbi toyoki awa na communiquer ensemble balobi arobengisa bavoka na ebalande likambo yo uti koloba justice eza instrumentalisé arolandela yango awa na Congo to aroluka ba moyen mususu même na bamboka misusu la yo na tikaboti ya ko ba acharnement ya bokonzi ya Kabila ya acharnement na baimboka nyonso na yo na ngai na tangeli yo acharnement siko eza ne bembe ya nani ote ya aussi wana lobi yango te acharnement ne bembe moto awei bokomi ko telemele bembe wana bomoni acharnement te ba acharnement Katumbi acharnement ne bembe bobomi ekomi te botika tolela tokunde komi ngambo acharnement ezesika nyonso acharnement atana kolia yo liaka malamu na mboko acharnement ya bokonzo eza bisika nyonso boyo bateo acharnement kote Katumbi te bokosi ya Katumbi makambo te ko likambo ba avoka walobi arolandela likambo wana wapi zalinde bayi ensemble ndenge balobi wana nzela bango bakene ngana ebite ya nzela tina te awa eli loko babenga lokota li français rapport de force esenge baimboka batelema bongo tozongisa Kabila sima tolingolo baliloba moko wana bango bato bakanisi bakomi na lokasa bakomi yango na lokota li français molai ngana na nzela wana te biso na nzela babengaka rapport de force wasala nini Moïse Katumbi baimboka bakotema bakotamba batata la hiki tanga babeki mbela te etumbe zongi yoki yango te okotuna ngai mama tango mosengo asangisi bato yoki yango te bio bapalisa moye kuna te poso eleki mosengo tango aye sasangisi bato na misa na lindonge abengisi basango nyonso basango sakisasa baye kuna alobi na bango botelema pembeni etumbe zozonga bino bolobeli yango bato te tosukisa na likambo ya Senya lobi techniquement impossible ba enrôler diaspora mama bino bato bolandaka Corneille Nangaa Corneille Nangaa bolanda mpona nini mama Corneille Nangaa banda azali koloba likambo te akomema masini na diaspora nayebisaka bino te ya lokuta azali koloba yango mpona kozwa kobakisa ngonga loka balingi kokenda maponomi te mama natunaka Corneille Nangaa motuna na biyo Corneille Nangaa na bana poto bakana kanda ya Kabila na kanda na yo kokamata masini na yo wana okende kotia yango na ambassade na Belgique bakobuka yango te banaka te kosalama te ya lokuta neni batiaki yango kasi na kati ya kalanga mpona kobe kobakisa ngonga kolekisa ngonga mpo baki na posa eyebanaka banda libandela
et banaka banda libandela te eloko wana ekosama te na majorité babeza faute na bango te eza pe faute ya seni te tunaki na mboka monene kwa mikili ya Amerika toyali na ambassade na biso na Washington ambassade yango ya kama ndako mokebo eloko ndako ya soso loko ya ndeke siko na mwa ndako ya ndeke wana nde bokotia masine ba Kongoli ya nyonso ba na États-Unis ba ya te bakota na ndako wana pona kotia kombo na masine toyeba naka ke toyeba banda kala te ko sala mate to si toyebisaka bino siko tokende élection sans diaspora mais na date ya le 23 décembre toto salani mama tango toko yebisa yo te ba imboka ba kotelema yo lingi na yebiso nyonso lelo awa sikao botelema ba imboka wana yo zo batina nango te. Ah mama yo zela moko mosusu boya te loko lisango ekotiela ngai okozana ngonga kotia ngo te bato bakopanza na lokwa banzoi nakoyebisa yo na kanda oyo bato bakonyokoma na oyo bokonja kabile kosa bato bakozongisaka maponomi sima mikonyoso bakomwa lokwa liseki moko banzoi bakobima na ndako na bango mama yo ata awo yo elo lisango okoluka pasi kosimbela yango. Merci. Ngai nde na kotonda yo matondo mingi soko moni bande kwa ngabo wana ndeko kone nanga yebisa ye kanda ya peuple yebisa ye peuple mokola tele makeba na kateo kanda ya peuple moko yaka basala nyonso kanda ya peuple kita tokenda maponumi esika oyo banzoi babima bato bakanga bokonzi bakima eyaka bebo lokwa liseki te moko mosusu beli baku moke banzoi babimi na ndako na bango kone ndanga nako benda yo ndeko nanga matoi boboto ekotela yo to ana posa kimia kobimisa banzoi na ndako na bango te na biso nyonso tokoswama nako ebisa yo. Merci.